Dani Bokombe Chuna Baby Tsunami Bolingo pesanga nzela naleka na peme esika nauti moto ekopela tokelama ndenge moto na moto na faso na ye dani ya mama bokombe ya mama dani tsunami Binemi na nga bameli ba champagne balangwe whisky ye bayoki oboyinga César Ngadi omemelaki nga milongo ya bangambo Avant de répondre wana sur le bongo balobi eza journaliste ya pouvoir nga kuna osepela lelo nga nasepela naleka na télévision pouvoir mpona bato ya pouvoir mona message nini azopase bango oza comprendre témoigne na kati ya combattant naloba émission ngo nasalaka na bi 80 pourcent ba combattant bazalaka na france so ozosi yango na collège bokuti na deuxième année secondaire bakozwa te mpo nini oyo mpo nini ba bazoba église catholique longonya na église catholique parce que batelemisi peuple congolais babi bakokende na kabila ti na suka mpe nazo lance susu message lelo na bapaster oyo bazo soutenir dialogue ya kabila kiziamina mukuna Sony Kafuta, Pasteur Ngalasi, boyebaki mabele eza Congo. Ba musiciens na mboka oyo bandimaki te ke bonjour concert ekangama. Mais bino ba église na bino ezali awa. So bo continuer ba église na bino na France, na bande na France tokanga yango nyonso. Mais lelo nango comprendre que UDPS akomi comprendre que il faut azonga na, na, na chemin ya bien, chemin ya, ya peuple. Donc nakomi comprendre que quand même baza bato ekotaki ebimaki nde batala bi eh, lelo soki eyindi eza problème na biso tika conscience ekomi ozonga mabele eza ya biso congo eza ya biso soki idps a comprendre gloire à Dieu mais soki comprendre te ah, il aura un compte à rendre avec le peuple congolais. Merci beaucoup Eddy Kapundi. Question na biso ya suka euh, ezali euh, est-ce que oyebi en, en ce moment groupe ba combattant groupe ba combattant comme euh, ya ba Pierrot Itela bangi bazongisa musique balingi bazongisa musique na kati ya mboka na kati ya Europe parce que balembi bato mosusu balembi basololi ba babi non euh, balingi bazongisa musique mais bamusicien ba, ba baobeta bamusicien neti bafali ipupa oyo baza na baassociation na bango basalaka meme baedaka bato parce que mpo na yo avis na yo eza nini na euh, situation wana oyo bapiro ipo balingi asala ndenge na répondre nazo répondre nde mpe na répondaka mpe na, na rex yango lelo basangisi biso nyonso ozomona oyo babundela bafemme violée bakomi kaka koagresse bana basi kofinga bana basi kotyaka bana basi na internet donc nyonso olie babundela congo donc oyo nyonso nazomona lelo eza su combat te yango ngai personnellement euh, nasalaka combat na ngai ya ndenge na ngai mpo nabundela mboka oyo nayebi natambolaka na nani natambola na parce que soki ngosangana biso baswahili bacangacanga nyonso wana e naokonia kozala kaka na buzoba na bato wana omoi na sekarta mingi na bato wana nyonso banda kala bana biso babotami na mboka oyo bakoli na mboka oyo barismo bantingi bapeti mwa mingi ebelebele baza wana message nga ve na bino azola sel je vous parle tant que l'un des doyens na combat na kati ya mboka je vous parle en tant que l'un des initiateurs mouvement combat na kati ya mboka et je vous dis ça avec franchisme bo se débarrasser na combat na bino na tous ces voyous wana bazobebisa combat lelo ozomona bobengana ko botika bato wana nyonso pembeni ozomona bakomi baye na mentalité ya kini kombe ekomi cop baye na wana kati ya combat alors il faut se débarrasser na bato wana tout soki bosala nabengi nayese bango soki bosala vrai combat il faut se débarrasser na bato wana nyonso parce que balakisa bino nini moziki kabila dégage balakisa bino tokobenda lar na biso. Bonjour, bonjour, bonjour à tout le monde. Bienvenue sur votre site internet rdcongoinfo.fr avec lui-même le grand prêtre César Ngadi Clébois, Balobi Oboïsa na mokili na yo. Vraiment, lelo, votre émission avec Daniel Tsunami, la femme du patron, à cœur ouvert. Donc, à cœur ouvert, lelo, nayembeli bino, Eddy Kapundi, Balobi, combattant oyo babanda masolo eza te, baoyo baye nsima bakoma koloba pambapamba. Oyo ayebi stratégie ya masolo ya komba, oyo abundela mpona mboka na ndenge ya solo, oyo azali kombata moko barespectaka ye, oyo aza te ke bitumba bamakambo ebele ebele, oyo azali vraiment vrai combattant exemplaire quoi, mpo na bato oyo bayebi ye vraiment. Yango lelo tobengi ye na émission na ngai ya cœur ouvert mpo a répondre un peu na bamakambo eza kolobama par rapport bacombattant mosusu. Boyebi bino moko, en ce moment komba ekomi na désordre entre bango na bango, bakomi koswana entre bango na bango, makambo ekomi kobima mingi, basecret mosusu oyo biso bato mosusu toyebaki te ekomi kobima na miso ya bato. Alors lelo tobengi Eddy Kapundi, vraiment le grand stratège, asolola, arépondre biso na baquestion oyo bato mingi bakolinga bayoka yango na site na biso internet rdcongoinfo.fr. Bonjour Eddy Kapundi. Bonjour mama Tsunami. Boni sango nini? Kitoko kitoko na ngolu ya Nzambe. Ah, en tout cas boni santé ya komba na mikolo, ndenge nini masolo ya komba? Nga moko kuta miyoka, nakoka komiyoka soni ko babenganga combattant quoi, parce que kutu motu moko kutu asala afingai nga parce que bino bacombattant voyou, moto abenganga naza voyou quoi, parce que naza combattant. Ekomosalanga lelo soni kobana bato naza combattant, parce que na oyo nyonso nakomomona epa na bandeko na biso baza kosala quoi, ekomopesaka kanda, ekomisaka même agressif vis-à-vis na bato wana, parce que ezosala boye eza so combat te. Nga nabenga yango moziki, moziki Kabila dégage. Oyo lelo soki basayokani moziki, bake na Bruxelles basali moziki, toko kuna oyo bakolia na Paris basali moziki, bakomi mabala wana, eza so combat te. Yango lelo basangisi biso nyonso, ozomona oyo babundela bafemme violée bakomi kaka koagresser bana basi, kofinga bana basi, kotiaka bana basi na internet. Donc nyonso oyo babundela Congo, donc oyo nyonso nazomona lelo eza so combat te. Yango ngai personnellement nasalaka combat na ngai ya ndenge na ngai mpo nabundela mboka oyo nayebi natambolaka na nai natambola na, parce que soki ngosangana biso baswahili bacangacanga nyonso wana, naokonia kozala kaka na buzoba na bato wana. Omoi nasekarta mingi na bato wana nyonso banda kala. Oui, yango tomona yo mpe, tomonako mpe mingi te, même na baémission, même na bamarche mosusu bazosala, oza un peu éloigné na makambo ya combat, ou bien otiki combat, ou bien ochanger en fait stratégie ya kobundela mboka en fait? Te, omoni combat nyonso eza na baétape na yango, baprocessus na yango. Mais eloko bandeko mingi naza na combat bacomprenaka te, baburkinabe mpona balongola président na bango basalaki 10 000 marche na Paris te. Marche eza mabe te, eza bien, mais ekomi neti Tour de France, chaque mois, chaque année il faut bosalisa marche. Donc ekomi neti monotonie mo boye. Yango moni bato bazokenda so babiloko wana te. Okomona na marche mosusu baza na bakitunga ya kotiaka mbongo, ekomi nini, mabonza mbongo mpe tikendaka, eyebanaka te, suite ya marche ezalaka te, suivi ezalaka te. Wana eza combat susu te, ozomona. Donc navanda bolenge mosusu, namoni bazoteka marche, nga biloko nakendaka susu te, ozomona. Vaut mieux to se concentrer na combat oyo ekoki koavancer biso, oyo toki kokenda liboso. Tant que toza structuré te, tant que lelo combattant nyonso alingi koleka na bavideo, parce que combattant nyonso alingi video, bayebaka eza ngai, omonaki nombre de vues, omonaki boye na boye, omonaki basi balandaka ngai, oyo eza su combat te. Yango wana ngai na préféré nasala combat, bakomba nasalaka, nasala bato basala bango, na préféré nameni bakomba na ngai, exemple na bapirote ya betela wana, na ba bandeko ba mingi bazosala komba ya bosolo. Na préféré nasalaka komba na bato wana. Toza na nzela, biso tokei, babi chemin mène à Rome. Biso toki na gauche, bo bacontinue na lumbe lumbe na droite, na moziki Kabila dégage na droite. Mais biso komba na kozala komba wana te. Nayebisaki kutu baleki mingi bazali awa, oyo babotami, oyo bakoli awa, nese bango bolanda bato wana nyonso te, parce que oyo nyonso baleka lelo na video na internet wana, bavena biso touti Kinshasa, video ntongo midi pokwa. Bavena bauta mboka alors? Te, vena touti Kinto yawa, toza bavena. Nga mpe na vena naye koya naye po mwana moke te naye. Mais balingi kaka bamonana monana mingi, mwa publicité, mwa nini. Omona bana na biso babotami, akoli, basala baémissionnaire to asalaka te, ozomona baza différent. Bana na biso ya mboka oyo mpe omonaka eyinda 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 toyinda te, atanga kombo na yo te par rapport ya biso. Donc nasalaka vrai combat, eza bana na biso. Nayesaki bana na biso ya mboka oyo, bolanda bango te, barismo, banani, bansingi, bofaire attention na bato wana, parce que soki olandi bino yango, bino mpe okota na nzela wana. Nabendaki bango matoi, so bocontinue, etali bino, mais faut attention, bolanda bato wana te, parce que komona bango balakisi bino eza combat te. Bakombata bakoma bato bakope, bakombata bakoma bato bachèque, bakombata bakoma kobundela basi. Wana eza combat te. Biso tobundela combat Congo, wana eza combat lisusu te. Ok, d'accord, Eddy, merci pour la réponse na yo. Tosolola un peu, tolobela oyo etali dialogue, parce que en ce moment bato bazolobela trop. Bato côté mosusu baza d'accord, bato ya côté mosusu baboyi. Donc mpo na yo vraiment, yebisa biso, est-ce que vous êtes d'accord pour na dialogue ou pas, en tant que vrai combattant, en tant que combattant oyo ya olobaki ya moziki te quoi? Moziki Kabila Ya dégage. Moziki Kabila dégage te. Donc yo, combat na yo eza ya solo mpo na dialogue, olobi nini? Sur le plan ya forme, hein? Ya forme. Dialogue ezalaka mabe te, kosolola, mais sikoyo na fond eza yango te. Ozokomana lelo pouvoir en place azoluka glissement yango. La fois passé nabengaki président na biso Etienne Tshisekedi matoi na bato ya UDPS. Moni naesali bango boye na émission asali na Clé Boa année passée, avant année, il y a même pas 5 mois avant nakende Égypte. Nalobi soki ebalukeli bango, baza na problème na peuple. Dialogue lelo oyo Kabila azopréconise eza danger mpo na République, eza danger mpo na Congo. Eza façon oyo alingi UDPS na bandeko mosusu baaccompagne mpona continuité ya pouvoir na ye. Kabila eza jeune, aza mposa acontinue pouvoir na ye. Nasalaki, nakomaki article moko oyo babengaka bajournaliste ya mboka oyo lokola Edika Mpondi. Nakomaki yango, basous-estime yango, bamoni parce que ngam nakomi yango, mais nayebi eloko nazokoma. Nalobi boye: l'oncle Sam oyo mundele, États-Unis, na ndenge ya Tsobo, andimi ke moto na biso wana atikala. Alors biso bakongoli, omoni lelo bato bakotemela kaka article 64, parce que soki totelemi article 64 te mpona korenverse makambo, tomata tokita, Kabila koleka. Soki totelemi article 64, tokende yango ntina suka na Kabila, Kabila koleka. Ozomona, donc mpona Kabila aleka te lelo na kati ya 64, il faut ngai nabenga yango triumvirat. Nasalaki émission mpe na bandeko ya Égypte na lisolo ya kati, nalobaki yango. Lobi lelo tomata tokita, baza misato na RDC, il faut basala yango, babenga yango triumvirat: Tshisekedi, Kamerhe, Moïse Katumbi. Bato mosusu baotoli te, eza faut toya réaliste. Lelo na RDC, mpona kozala président de la République, il faut ozala na popularité, ozala na mbongo, et puis popularité na mbongo. Mais lelo totali popularité, banda Bazaire ntina Katanga, Tshisekedi aza nango. Mais pardon, Eddy, ouais. Oloba Tshisekedi, le fils ou bien le père? Parce que, attends, soyons sérieux quand même. Papa Tshisekedi, comment akoma, est-ce que akoma sous président na âge oyo aza nango wana? Moni Mandela banda osimba ete kosimba. Ozomona, natala film moko na mboka oyo, nabi te kokoma président. Nalobi bato wana misato soki basangani, bayokani, bavandi. Omoni nani, Moïse Katumbi azotambola, akutani na baprésident Tshisekedi nyonso. Mpo nini? Il faut basolola. Nasiki ye acomprendre yango liboso, triumvirat wana. Kamerhe mpe acomprendre yango, baza obligé. Lelo Tshisekedi aza incontournable te, aza incontournable te, aza incontournable mpo na makambo ya RDC. Kamerhe aza incontournable na makambo ya RDC. Bato azocomprendre lelo Nord Kivu, Sud Kivu, mata kita, oza no Tshisekedi, oza Kamerhe na Nord Kivu, Sud Kivu. Élection ya solo esalami, Kamerhe alia bino. Donc na deux région wana aza makasi. Oyo eza réalité ya RDC lelo. Moïse Katumbi, banda Katanga ti Bakongo, aza na popularité. Tshisekedi ndenge moko. De deux, il faut ozala na l'art. Oza comprendre, parce que moni bandeko mingi baza bapolitique RDC, baza bolingo ya mboka, neti baGabriel moko. Napesi président Gabriel moko ya mbote, mais akosazarde tata libala exemple na président de la République. Pourquoi? Parce que aza na mbongo te, parce que bakanga ye mbongo bien. Te te, mais pendant sur l'élection ndeko na RDC, oza na l'art te. Soza na l'art te, okende élection te. Omoni émission asali na Cleboa, président kutu Tshisekedi akangamaki na avion 2 jours na Est kuna mpona ozonga moko ya carburant. Donc soza na l'art te, okosala élection te. Baza na volonté, baza na bango na bafayi nyonso, baza na volonté, baza na possibilité ya kosala élection na lar te. Et monsieur Kamerhe aza na possibilité alors? Aza na minimum ya possibilité ya kosala. Par rapport à bango nyonso. Mpe non seulement minimum ya possibilité, aza mpe na électorat oyo akangi deux régions mobimba, Nord Kivu na Sud Kivu. Eloko wana nyonso eza kocompter lelo mpo na RDC. Donc yango wana, bato ya misato, il faut bakanga bisanga, basangisi bandeko nyonso opposition en face bango na Kabila na article ya 64. Yango nde tokondi korenverser pouvoir, parce que mondele Oyebi bien ke papa Tshisekedi sikoyo, neti makambo ya dialogue, lelo akondima oui, après lobi andimi te. Oyebi kote mosusu baoloba mpe ke azali mutu moko ya mosusu, azali kote ya Kabila. Ozoyoka yango, oyebi yango bien. Faut toyeba bien, tomacha eza makambo ya mboka, eza te nayebi to vie aza maladi. Mais papa Tshisekedi atikala neti symbole mpa na biso na kati ya résistance. Oui, bien sûr, mais dialogue eza makambo ya dialogue, liboso andimaka dialogue. UDPS lelo ekomi niongo niongo, parce que mingi baza nango d'accord te. Okendaki UDPS, mingi na biso baza nango d'accord te. Secrétaire général ya UDPS, il faut asala attention, parce que pouvoir azoyeba ke na butu bondimi, na ntongo bowangani. Ça, c'est un danger. Yango bacombattants mosusu ndeti baodombo baotemela makambo ya papa Tshisekedi. Na marché yango te, nalobi nango, naza nango d'accord. Nga mpe nalobi yango, nazoyebisa na tie marché te, nalobaki yango na kebowa, naza nango, toza nango d'accord te. UDPS, il faut asala attention. Papa Tshisekedi aza na mbula boni azobundela mboka. Alors oyebi, mpona kobundela mboka oyebana, ezwaka mikolo ebele, mais mpona koperdre yango ezwaka na mokolo moko. Donc basala attention. Papa Tshisekedi aza symbole. Alors likolo ya erreur moko oyo UDPS akokomemela bien, parce que vie azomaîtrise tout bafaculté nyonso te, likolo na erreur wana bayokokita vie, vie congolais akowanga ne bonjour soki UDPS asali erreur te. Mais lelo nango comprendre ke UDPS akoma comprendre ke il faut azonga na chemin ya bien, chemin ya peuple. Donc nakoma comprendre ke quand même baza bato ekotaki, ebimaki nde batala bi lelo so oyindi, eza problème na biso. Tika conscience ekoma ozonga, mabele eza ya biso, Congo eza ya biso. Soki UDPS comprendre, gloire à Dieu, mais soki comprendre te, ah, il aura un compte à rendre avec le peuple congolais. Ok, d'accord, merci beaucoup Eddy Kapundi. Nga question on atunaka chaque fois, ndenge olobi bongo, olobi monsieur Kamerhe, papa Tshisekedi basangana na monsieur Moïse Katumbi mpo basala tout mpo balongola président Kabila. Bon, soki lelo président Kabila, bango wana, bino boza na président oyo akoki kokota oyo neti yo Eddy na miso ya bato, bato baotala na partout dans le monde, oyo kosoutenir, oyo omonake akobongisa mboka wana, mboka ekochange, mpasi ekosila lelo so président Kabila alongwe? Le problème ezali, moni bango nde baoyokana, bango misato wana ezala bongo. Boza en face ya moto moko boye azodétenir bainstitution nyonso, azodétenir moko ya l'État. Alobi oza en face na ye, boyokana, bobiyoke tosali boye, ngai le tobotoli moto wana pouvoir, ngai nazwi pouvoir président de la République, yo boye, boyokana. Bango na misato baoyokana, moto bango baoyokana, bido toyokani, babi exemple papa Tshisekedi tosoutenir biso nyonso, naza na choix te. Nde bango nyonso bayokani, to basoutenir papa Tshisekedi, biso tosoutenir papa Tshisekedi. So bango nyonso misato bayokana, biyoke toyokani boye, ordre président ya Sénat okuna koto boye, tosoutenir Kamerhe président de la République, tosoutenir Kamerhe président de la République. So bango nyonso misato bayokani, tosoutenir Moïse président de la République, biso tosoutenir Moïse président de la République. Soki bango bayokani, biso ozala na nsima na bango, oyo bango bakoloba nde biso ozala na nsima na bango. Susi na biso yango na, parce que tobi lelo baminde babaka l'union fait la force. Le basala erreur basalaki na 2011 te, lelo balinga balinga te, bato wana il faut basangana, obligé, il faut asala oyo babengaka triumvirat, bayokana de façon ke le bakoyoka, bakomi lisanga neti opposition. Lelo nyonso ekomi lisanga, une grande partie opposition biso bakende Sénégal, basangana bango nyonso, bekoma monoko moko. Lere komi monoko moko, bocontinue force yango mona biso atala komba wa toza tokontinue so force, parce que toza minoko ta 1000. Yango moni tozo représente lelo ke lelo so dialogue ba RDC, exemple, babongisi, babi batie baélément nyonso esengi ke oyo ezorespecte ke bavoix oyo peuple alingi mpona dialogue, tokende etangela combattant babenga. Nga nga natuna likambo moko, na profite kotuna mpo oza stratège, oza combattant moko bato barespectaka. Lelo soki président Kabila Kabangi alongwe, atiki poste, président mosusu songola akomi, komba esila? Soki, mais non. Parce que bato nyonso, est ce que bakozala d'accord, le combat, tous les combattants bakozala d'accord na président oyo soi-disant okota? Komba esila ou pas? Président wana akoti, oyo président akota azali président peuple alingi, mais comment na biso ezali Kabila dégage te. Bon, soki Kabila dégage te, mais comment na biso eza Kabila dégage? Mais soki Kabila longwe, moto oyo peuple aponi akoti, mais combat na poto esili. Miziki mpe soki mpe Nzambe asungi, avec le temps ekozonga, mais ekozonga te. Bamiziki oyo, soki bamama, soki nini boye, bapapa bopesa te wana susu te. Musique quand même ezala musique oyo quand même respecte bamœurs na biso, ozomona. Edi, est ce que oyebi ke entre bino moko bacombattant, bamosusu baolinga te, mpo mosusu aza bozali, nayebi baneti pasteur Tia Tumba aza kota Kamerhe, yo nayebi te position na yo soki epa Kamerhe ou bien Moïse Katumbi, nayebi te. Bato mosusu, bacombattant mosusu baza côté ya papa Tisekedi comme Barex Kazadi et tout. Donc sikoyo soki mutu neti bapapa Gwanda mpe azali oyo Odon soutenaka mpe, bon, sikoyo lelo soki comment papa, comment il s'appelle, monsieur Kamerhe akomi président, est ce que baodombo kombe esila mpo bango balingi ye te? Est ce que komba ekosila ou bien econtinue? Sikoyo ekóma ke président Kamerhe dégage. Eloko biso bosanaka te, ko komba epasaka na 8000 km, pose eza na Kinshasa. Bo bokendaka te? Ngai Edi Kapuni, nalobaki yango, nasalaki na Club Wa 2016, naza na Kinshasa, peu importe le prix à payer. 2016, ngai Edi Kapundu naza na Kinshasa, naza nasala plébiscité te, bomona te. Nazwaki décision. Omoni comment eza na processus, na procédé nango. Ekomi période oyo tobondi libandi, tobondi, ekomi sikoyo il faut être le vrai combat, ça se passe sur le terrain. Ngai Edi Kapundu nakokita sur le terrain. Sima oyo akiti, oyo bapesaki mboyo te. Ngai nalia mbongo na komba ya motu te. Moto akoki kocorrompre ngai te. Nabundelaka komba na ngai ya solo, moto acorrompre ngai te. Yango monaka bapolitique oyo baza na RDC lelo, baprésident Mokia, baprésident Kamerhe, baprésident Moïse, baprésident Albert Moleka, bato wana nyonso barespectaka, bapesaka mpe respect, parce que nabundaka komba na ngai eza ya solo. Moto akocorrompre mpo na mbongo te. Nakende luka tosoma komba Kongo mpo na mbongo te. Moto moko apesanga lelo mbongo ya Kongo eza te. Ngai banda na banda kombo, nalobaka, Nzambe ayokaka ngai. Moto akabela, akokabela ngai mamba moko nayebi ekutu edi oyo Edi Kapundu mpe napesa kabila 100 euro, ke na Château Rouge, place boye na kabila 100 euro. Natikala oyeba ye te. Abengi na telefone, nayebi ye te. Ngai bokabelinga bino, Nzambe atalisika na kabela yo na kombo obundela mboka wana. À part wana, motu moko ayesanga te bopesanga moko Kongo, jamais okocorrompre mpo na mboka na ngai te. Ngai napesa bomoi na ngai mpo na kobundela mboka na ngai. Yo nalobaka à chaque fois: la patrie ou la mort. Lelo ozobundela komba na yo, peu importe ekoyelaka lelo. Lelo nabiki komba na ngai eza juste, eza noble. Kuta kocorrompre ngai te. Bako otambolaka petit no rex rex apesaka la, jamais. Ngai nabunda komba na ngai ya solo, moto akocorrompre ngai jamais. Mais oyebi quand même qu'il y a du combattant oyo bakoma mpe bakolabo bazali, mais baza na bango na kati ya combat, mais ba bakolabo, oyebi, baolia na bango mpe. Il y a des combattants na kati, ndenge kaka nde ezalaka wana, baza na bango bakolabo, bakoma kolia, oyebi yango quand même. Banda mokili ebandaki, trahison ezalaka kaka. Même Yezu, moto asimbaka lare ye na trahisaki ye. Ekotika esila te, ebandi kaka na Kongo te. Nayebi bato baliaka mbongo to bapesaka mbongo bazali, mais babosanaka te ke eza makila ya Kongo. Soki bakapesi yo mbongo, olie, osali oyo balia balingi te, c'est pas grave. Mais soki bapesi yo mbongo, comme osali oyo olingi, ah là, c'est un danger, ozomona. Mais ngai nalobaka na dénonce bamosusu, bandeko mosusu awa te, bakendeki na Belgique, eza likoma lokuta te. Bali ozwa mbongo. Bakendeki na Belgique. Wa banani yango wana? Natangaka kombo te, bango bayebi. Mosusu abengi ngai na telefone ntina na Egypte, atinga soki ozongi France, biso bakoma te, tobengita yo. Mais ti lelo natambolaka, namoni lekango te. Nalukaka ye, aluka ngai, soki abeta ngai, mais nandimi te. Aza na makasi ya kobeta ngai, naza voyou te, mais aza na makasi ya kobeta ngai te, ozomona. Donc eza na bandeko oyo likolo ya 100 euro, 200 euro, 1000 euro, 2000 euro, bazotrahir baconviction na bango, ozomona. Mais ngai Edi Kapundu, conviction na ngai depuis na banda komba na mboka, nakoma na 2000 ti lelo, de jour au jour, 15 heures, yango nabundelaka Congo. Ok, d'accord. Edi Kapundi, tosolola mpe makambo ya Rex Kazadi. Bato nyonso bayebi ke Rex Kazadi bakondanaki ye na 18 mois ya prison et puis maintenant nakoti te. Alors bato batalaki bainternet, makambo elobamaki mingi ke Odombo atrahir moninga na ye combattant, akendaki kotémoigner contre ye, eza mpona ye et tout. Yo ozali quand même proche ya Rex Kazadi, que je salue. Merci beaucoup, Rex. Alors yebisa biso un peu, makambo wana eza ya solo? Mpo Odon asali émission, awangani. Nga mpe omoni, natalaka mwa baémission ya combattant mingi te, parce que omoni, nga ataka baémission oyo ekoki kosala nga mwa un plus. Nazo so vérité, natala baémission mwa ya combattant te. Naso moto balobi nabi na kati ya moto aso azoloba na kozwa un plus, ozomona. Mais eloko ozoloba lelo Nga nayebi yango banda 2012. 2 jours akoma Rex na prison, Rex alakisa ngai, nazalaki na document liboso na ngai moko. Jour mpe nazalaki na Rex, jour mpe namonaki na Odombo na Saint Denis. Rex ekomi moke ifu kaka ngai nakalmaki abi vie awa ezoyinda, soit ye nda kokufa, ngai nakokufa, ntango kobeta ye awa, kobeta c'est trop dur. Ngai napesaki Rex, nabimisa mikanda, natanga ngai moko, photocopie eza bapeta lisolo te. Nazaka meme natangi classe, classe moke ya molai, nadui natangi déclaration Odombo. Ngai natangi yango avant bongo nango na internet. Ngai namona depuis 2012. Déclaration Odombo. Oyo alobi place adétaillé libandeli ntina suka ndenge ezalaki. Omoni, moi nakota na détail te, mais eloko nga nalinga na vie na bato, omoni, nga sepela poani ya Chatumba. Ata o Chatumba asali boye, asimaka, alobi ngai Chatumba nasalaki, na ndimi. Na vie il faut oyeba kondima. Soki koasime eloko, bato balobaka ntuka mpe oza motu na 2011 wana même si na combat ozalaki nano ekembaki te, ça peut arriver lelo okembi. Mais faut Odombo aza na courage ya kondima ke asalaki eloko wana. Donc yo mpenza otémoigner, aya kotémoigner, parce que na minute oyo Odombo azosala mpe baémission partout, azolobaki eza bongo te. Donc yo vraiment na 2012 déjà omonaki yango ke Odombo, donc c'était vrai, atrahi Kora, atrahi mutu na ye combattant entre bino. Kotrahir, c'est trop dur. Asalaki erreur, nga na bino, erreur, erreur akoka kosala te. Ya mosu panique ya mbila. Peut-être, nayebi te, peut-être azalaki mpe mbala liboso bakanga ye. Biso ye mpe azalaki soda, bongo obanga so bambila. Soki oza na makila soda na nzoto ya nzoto, colonel, soki colonel, soki général, soki garde civil. Wana nayebi yango te. Bongo sikoyo obanga ndeni panique ya garde à vue? Elonga nayebi kaka etake quand même intellectuel, nasali mwa analyse moko au vu ya dossier wana. Napesa exemple clair: Patrick aza bato bakangaki, bakondani na 12 mois. Aza motu parmi bato baplanifiaki, azalaki na planification ya makambo. Mais Patrick akende na ambassade te koyindisa. En plus Patrick asalaka na maison na nini, surtout mo monene assurance awa. Aza tata na bana, aza responsable. Bato nyonso bakangi wana à 80 baza baresponsable, batata na bana na basi. Patrick, casier judiciaire vierge. Ozolanda ngai? Casier judiciaire vierge. Azalaki na ambassade te, place abwakaki ye, akendaki te, mais bakondamné 12 mois. Odombo, chauffeur, ye nde azwaki bato, akemi na ambassade, babwaki, esisi, azokisi bango na ndako na bango, bakondamné 5 mois. Ozomona quelque chose te? Donc Odombo mpe moto afundi na baPatrik makambo nyonso? Na expliquer oka eloko mwa moke to comprendre. Mutu azalaki na action, bakondamné 5 mois. Moto azalaki na action te, malgré aparticipaki na action te, moto aparticipe na action akondamné 5 mois, mais moto aparticipaki te, bakondamné 12 mois. Ozomona nde eloko wana te? Moto mpe na suka moke eza ya Odombo. Ozo comprendre te? Peut-être ana chance na ye. Te, il faut assumer. Koso bandeko, ezalaka elengi mpe esengo mingi kozwa koassumer, kosa bandeko, ngai nasalaki boye. Ok, ben, message est passé, Babi Odombo, assumé, peut-être obangaki no garde à vue ndenge ezalaka ya kini na awa, peut-être ezali ndenge moko te. Alors peut-être ozalaki na panique, yango wana opesa ye badéclaration moko ya faux oyo Edi Kapundi mpe amoni yango, atanga yango depuis 2012. Toloba makambo ya Stade de France, parce que Odombo alobi makambo ya Stade de France wana, alobi ndenge na Rex, ndenge alalaki pongi, fallait ya opesa babillet, alalaki pongi, ezalaki ye nde moto amenaki, comment on dirais-je, amenaki, babengaka yango ni stratégie ya Stade de France. Ye moto azalaki en fait responsable ya makambo ya Stade de France wana nde epasaki. Pourtant biso toyebi, mponga mpe na grand frère nanga Itela aza combattant, toyebi ke ezalaka yo. Mais tocomprendre te nde Odombo mpenza asali mission moko, azalaki sérieux, alobi mpe na makambo mosusu ke bacombattant mi baoyokeli motema zuwa parce que azalaka bogar. Bon, topasse nango, mais toloba ndenge en fait ye alobaki ke ye moto azwaki makambo wana en charge, mais et pourtant Edi Kapunzi ezalaki yo. Omoni, na époque wana tozalaki na mouvement abengaka CREF. CREF ezalaki mouvement oyo ezoregroupe tous les combattants en France. Ezalaki tous les combattants en France, ezalaki Rome. Omoni, ezali Rome, mboka mwa moke koma nango ya mboka baObélix. Ozoraisonne, ezali nde association baodon no, baassociation nyonso ya France ezalaki nango, sauf ya bango quelques personnes bango etikalaki, etikali yango. So topanzanaka te, bazali na choix te, fai bakuta na kati erreur kaka bandeko kowelaka baposte yo moto opanzanaki. Na répété na cref baaction nyonso basalaki na 2011, nazalaki chargé ya stratégie, sécurité, renseignement ya combat. Baopération nyonso efo passe pa na ngai. Omonaki so tokende na baambassade, baopération nyonso oya na cope na yo, opération eza boye, toplanifie yango. Nakokota baopération mosusu osala te parce que ça sert à rien. Ngai eloko nakoloba, nakoloba te akosoni eloko na ngai. Nayebi effectivement Rex ifallait ya na babillet wana, eza solo. Ifallait Rex ya na babillet, mais dernier mi-temps Rex yaki na babillet te parce que moto aprometaki ye mbongo mpo asomela so babillet, abetisaki ye. Oyo eza ya solo wana, wanga te. Rex ayaki na billet te, mais ngai nakokama parce que jour yango nautaki Lille, nazongi na Lille, noko na ngai akufaki, mais natiki ebemba noko na ngai na ye na France. Nazongi na Paris, ngai nazali na mbongo. Ngai tozobaki il faut tokota na Stade de France na jean la réunion, soki tokota na Stade de France, sozo planifiaki yango. Bato bazopesa na bacombattant, nayeba ndeko mosusu nakotanga bacombattant apesa mosusu ba 50 euros, ba 60. Je me suis retrouvé dans les 400, 600 euros, ozo comprendre? Mais ya moke quand même mpona bacombattant. Bino ozoluka bokota na Stade de France, 400 euros, mais motu moko kuta kopesa 400 euros. Wana à part wana, bato basombaki babillet na bango na ndenge na ye asombi, mais na 600 wana babillet tozosomba siko combien? Billet ezali so ba 40 to 50 euros, mais sikoyo bato wana nyonso vi Stade de France ezali mouvement natakoma oteka babillet, tokosomba babillet 600 euros, tosombi babillet na 10 euros, mosusu 15 euros, ozo comprendre? Tosombi babillet ba 10 euros, 15 euros. Omona moto ayebi bapesaki na ambassade nango 10 billets, opesi 150 euros, 120 bodi. Ozomona yango, na se retrouve na maboko na ngai na babillet, nazokabola bapetits oyo bakotaki na kati ya Stade de France. Nayebi te saison bato mosusu basalaki yango, mais ngai nayebi, ngai nazalaki na mbongo wana bapesaki ngai, ngai nazalaki na maboko nango. Bandeko bazalaki na ngai na cref na lere wana bakotémoigne, baza ebele. Ngai nazalaki na mbongo wana, tokotisaki. J'ai acheté une quarantaine ou 45 billets boye oyo baleki bakotaki na kati bamena opération. Je me rappelle le jour wana, groupe oyo bakangaki lisusu pamba, groupe wana ngai sika bakombo te, ezalaki à 80 groupe oyo bango odo bango, groupe na bango bakangaki mo plus de 80, bakendaka na bango, bakangaki bacombattant jour, si je ne trompe pas. Donc en bref, eloko na koloba mpo likambo wana yango wana. Ah d'accord, merci beaucoup. Donc Odombo na makambo ebele azokosa ou bien toyebi te, Odombo moto alokuta ou bien nini. Bon, to marquer une petite pause et puis tozonga na émission na bino à cœur ouvert avec moi-même Dani Bokombe Tsunami na invité nanga Eddy Kapundi. À tout de suite, merci. Te, zoba mobali oyo azodonki, azoyeba te rideau eza polele, nazomona ye bolole. Mobali oyo vraiment, banda bimaki, banda ntongo akima. Ozodonke, ozokende wapi? Ozokende wapi? Pesanga na mbongo, pesanga mbongo. Ifala eloko te, efala portefeuille. Portefeuille. Oyo osima, osimi lokolo, membre, osimi membre supérieur wana lokolo ko. Oni oni. Oyo kasi oh, cadeau na memelaki, Sepela TV. Sepela. Omoni, olongoli nga kanda. Sepela. Nasepeli ko, eza ya nini? Sepela TV, okotalaki sasa. Yo compatriote ya solo, yo bangai nga na combattante, nga na combattante, combattante. Ozotala biloko ya England, ozotala biloko ya France, ozotala biloko misusu Amérique, mais combattante ya solo futalaka biloko biso ya mboka. Obike, nasepeli. Naza compatriote, nayeli yo. Nasepeli vraiment. Ngadios nasepela TV, kanda esili. Donc mbongo bana kutu, kende omela na yo lisusu, kende omela. Yaka tokota, mobali na ngai, yaka. Ah. Du nouveau à Kinshasa, Softdis International, société de fabrication, distribution, intermédiation et services. Contact Kinshasa 00 243 89 68 33 847. Du nouveau à Kinshasa, Softdis International, société de fabrication, distribution, intermédiation et services. Contact Kinshasa 00 243 89 68 33 847. Du nouveau à Kinshasa, Softdis International, société de fabrication, distribution, intermédiation et services. Contact Kinshasa 00 243 89 68 33 847. In Memoriam, notre nouvelle émission sur RD Congo Info. In Memoriam, émission présentée par le grand prêtre César Ngadi. In Memoriam, bientôt, bientôt, In Memoriam sur RD Congo Info. Ils ne sont plus, mais ils restent dans nos mémoires. In Memoriam, bientôt sur RD Congo Info. In Memoriam, une nouvelle émission présentée par le grand prêtre César Ngadi. In Memoriam. Ils ont fait danser, ils ont fait chanter l'Afrique. Mais aujourd'hui, ils ne sont plus. Votre nouvelle émission, In Memoriam. Émission présentée par le grand prêtre César Ngadi. In Memoriam. Bientôt, bientôt, In Memoriam. Sur RD Congo Info. Ils ont fait danser, ils ont fait chanter l'Afrique. Mais aujourd'hui, ils ne sont plus. In Memoriam, votre nouvelle émission sur RD Congo Info. In Memoriam sur RD Congo Info. Désir, désir. Merci beaucoup, merci na bandeko oyo nyonso bazalaki tout au début ya émission na biso. Euh, donc on a rappelé ba oyo bauti kokota sikoyo na temps ya publicité. Donc euh, c'est Dani Tsunami, la femme du patron, émission na bino à cœur ouvert. Donc on a yembeli bino combattant oyo ya makasi, hein, stratège, les grands stratèges euh, Eddy Kapundi, bato bato barake toyamba ba combattant te, bato bato baraka tozaka kaka Cote ya batu ya pouvoir alors euh, lelo toyambi ndenge pe toyambaka boyebi euh, grand prêtre César Ngadi pe ayambaka na ye Edika Pundu toyambaka euh, mais ba Martin Sali ba, ba combattant mingi pe balekaka na site na biso mais boyebi kaka nde ba basolo ya ba combattant mosusu babengaka bango nazwi kombo yango ya ba combattant ya moziki Kabila eh, ya moziki donc euh, oyo balobaka ba n'importe quoi tozongi euh, edi na émission na biso bandeko nyonso baotala yo euh, j'espère que bakolanda ndenge osololi bien ndenge orépondre baquestion na yo sans polémique tozo continuer ngai na ina tuna yo kaka question moko soki bino mpe na kati ya komba boyebaka ere bino bozobundisa mpe bozoba kabila dégage est ce que boyebi mpe kote mpe ya président kabila par exemple na pprd bato mpe babundaka mpo le président kabila atikala bakovandela bino boye te boyebi mpe que comme euh, président Fabrice Zombi, le président de la Jokaka, oyo azali euh, président ya association ya les amis de Kabila, ye pasaka ba marche kuna, ba mosusu kutu bayaka wa balukaka mpe stratégie ke mokonzi na bango mokonzi na biso président Kabila mpo aza sikoyo aza président donc tobenge président atikala est ce que boyeba yango bino bozobunda banti combattant mpe bazali bata PPRD ba Fabrice Zombi mais yo moko là tozobake tozobenga ngo combat combat ezalaka nini entre des adversaires ti mhm. toza en face na biso baadversaire moko oyo bango bazobundela cause moko noble juste neti biso te. Mais bango bazobundela moto oyo baza na baintérêt moko personnel. Oyo bike so nalobi boye, Kabila kosala nga boye, nakozwa mwa la, nakozwa mwa poste. Mais biso ozobunda komona babengango noble, juste oyo bafutaka mbongo te. Nazobundela mpo na mabele na ngai, nakoki kokufa mpo na mabele na ngai. Yango babengango eza combat moko noble. Différence monene eza biso na bango, parce que na nsima na biso peuple congolais azali à plus de 90, mais na nsima na bango eza kaka bato ya pouvoir bazolia mbongo na Kabila, donc régime Kabila. Mo différence eza biso na bango. Bayanga teke kaka bato ya mbongo nde moto baza pour Kabila, bato kaka oyo baolia mbongo. Mais ya aussi de peuple, biso tokendaka mpe kine, tomonaka mpe bato mosusu baa na mbongo te, baosoutenir mpe le président Kabila. So omoni moto alandi bongo aza congolais, yebaki abiki na suka ya marche wana azwa mwa 10 $ bapesa bango, mais kaka pamba boye baza 0,5. Te, na kati ya marche te. Ngai na oloba mpena neti na bandako, bamisusu mpe bavandi, basoutenaka président Kabila, babi bon, avanda mpo tomoni aza jeune, topesa ye chance asala mosala na ye, mpo tozomona mpe na minute oyo président mosusu akosimba Kongo aza te. Bamosusu bazali mpe basepelaka mpe na président ya pas ke bato oyo kaka ya mbongo. C'est tout à fait normal, parce que baza ignorant na baréalité ya makambo ya mboka na bango, baenjeu mosusu, parce que moni makambo mosusu olekaka na kati ya RDC, moza na kati ya RDC, ozoyeba yango te. Lelo nayesa bino eloko moko, naza na publiaka na Facebook, hein, na ningi mwa communauté akomi collectif SOS RD Congo na publiaka kuna. Kala ezali soki okoti na kati, otali bato bazotala bavideo to banini, baoti na kati mingi eza bato ya poto, mais lelo à 90 eza bato na RDC. So opublie eloko, 80 na RDC. Sikoyo bato lelo bakoma koma conscient mingi. Oyo bazosoutenir Kabila bazali bainconscient, bayebi baréalité, baenjeu eza na mboka te. Mosusu eza moto oyo moto atangi na club kasi te, ayebi eloko te, azomona yango normal, azomona Kabila, asepeli. Moto abi nasepeli parce aza kitoko na RDC. Biloko moko mpe ezalaka ata sepeli après, biloko ezala mingi na mboka na biso, mais aza ignorant na maréalité mosusu ya makambo na mboka. Mais lelo na baenjeu ya RDC, régime Kabila nde bazoprofite na mbongo wana, population lelo aza kosouffrir. Imaginez que président de la République aza na plus de 15 milliards de dollars na mboka, na poche na ye, na compte na ye. Même Mobutu azwaka mbongo, ayibaka mbongo ya bongo te. Donc aza conscient ke peuple alingi ye moko, ayebi ke peuple alingi ye te. Lelo lobi namonaki alekaki, asalaki discours, mais nalobi nga moko Kabila aza déconnecté, soit aza déconnecté na baréalité ya RDC. Mwana mosusu aza déconnecté, bapesaki ye barapport, mais so akiti sur le terrain, alors se rendre compte qu'azali impopulaire. Yango moni article ya 64 wana tokoutilize yango contre pouvoir. So omoni lelo, si c'est eloko nasilisa, service ya renseignement numéro 1 na monde eleki ba FBI, eleki ba Mossad, oyo eza ya banani? Ya bacatholique, eleki na Mossad. So omoni lelo église catholique ekomi otelemela boye, babakende yango na suka, parce que bayebi eloko eza liboso nyonso. Mona église catholique bande bande ekoma te na niveau lelo ekomi boye, basango atemi nani nani, procureur atie libaya, moko batie libaya, basalisa bamarche oyinda, bayebi ke toko tokende yango na suka. Église catholique, longone na église catholique, parce que batelemisi peuple congolais, bayebi bakokende na Kabila ntina suka. Mpe nazo lance susu message lelo na bapaster oyo bazosoutenir dialogue ya Kabila, Kiziamina, Mukuna, Soni Kafuta, paster Ngalasi, boyebaki mabele eza Congo. Bamisie na mboka oyo bandimaki te kaka bonjour concert ekangama, mais bino baeglise na bino ezali awa. So bocontinue baeglise na bino na France, na banini na France, tokanga yango nyonso. Bafitela Mukuna, ya Kiziamina, ya Ngalasi, ya Soni Kafuta, bobenga bapaster na bino na Kinshasa, oyesa bango ke nga nasambelaka, nabangaka Nzambe. Boyesa bapaster na bino, soki bazocontinue kosoutenir bongo pouvoir wana, répercussion ezala. Eza bacombattant, omoni bacombattant oyo banoza babetaka banini, baleka na internet te. Oyo nyonso omonaka te na seloko, omoni 80 bacombattant aleka na internet lelo baza na action te. Nga nazoyebisa yo. Babetaka nde na sens ni je pas compris. Bazalaka na baaction tosala na mboka oyo te. 80 na bango lebi bosala baaction, bango baza na micro. 80 oyo nyonso omona baleka bakomba, 80 na bango baza na action te. Bamisu baza na action, bamonaka te. Bana na biso wana eza bana na biso mingi ya mboka oyo. Yana na se message wana lisusu. Bobisaka Kiziamina nakutanaki na mboka, tokangaki na mboka oyo. Abosani eloko ayebisaka biso, akolaka na pasi boye na boye. Na rappele Kiziamina, yo okolaka na pasi, lelo odui Nzambe aseli yo grâce, mais okoma obosana mabele na yo. So continue boye, bozwa fatwa na mboka na baeglise na bino. Ok, merci beaucoup Eddy Kapundi. Question na biso ya suka ezali est-ce que oyebi en ce moment groupe ba combattant mongo, groupe ba combattant comme ya ba Pierrot Itela bangi bazongisa musique, bangi bazongisa musique na kati ya mboka, na kati ya Europe, parce que balembi bato mosusu, balembi basololi babi non, bangi bazongisa musique, mais ba musicien baobeta, bamusicien neti baFally Ipupa oyo baza na baassociation na bango, basalaka mai baaidaka bato. Est ce que mpona yo, avis na yo eza nini na situation wana oyo baPierrot Ipupa balingi asala? Ndenge na répondre, nazo répondre nde mpe na répondaka mpe na Rex. Ozomona, il faut tosala pa kia métier na kombo eza ndenge moko te. Moni, Pero c'est un combattant. So Pero moto alobi yango, eza droit na ye koloba oyo akanisi, mais eloko wana eza impossible, ekomo marché te. Ozo comprendre? Pour le moment, parce que makambo ya musique eza bacombattant kaka te. Makambo musique eza bacongolais, bato baconfondaka makambo musique, kokanga musique na mboka eza bacombattant ma te. Bacombattant eza na mwa tête, mais eza bacongolais. Ozo comprendre? Yo moni yango lelo, congolais adi conscience. Musique ezalaki neti opium moko elalisaka bacongolais. Lelo congolais akomolamuka mpo na mboka na ye. Mais soki musique ezonga, nasi na dès le départ, soki musique ezonga, lelo to renverser pouvoir ya Kabila, to établir état moko ya droit, mboka ebongi, musique ekoki kozonga na bongo. Yo oza mposa musique te, toka musique wana tia musique ya mboka na biso emakaka biso te, mais parfois bobina bina wana bafete. Problème eza te, mais babi parfois il faut na vie koyeba kosala sacrifice. Tolingaka bamusicien, tolingaka bamusique na biso, mais pour un temps toyesi bango non ti mikolo mboka kozala kosikolama, biloko nyonso ezonga en ordre, musique mpe ezonga nango. Mais pour le moment, moto azwa na initiative eza difficile. Napesi exemple oyo balobi, nayokaki susu ke balobaki oyo Rex bakorompaki ye, baivoirien bakoluki baboti ye. Ngai nazalaka mokolo oyo producteur ya concert ya JB abetisa concert na mboka oyo, abenga ngai. Rex abenga ngai: "Vie, il faut ya nini." Nazalaka méthode molende, aza kotémoigne. Azalaki na place Clichy, na république ya place Clichy. Tovandi pendant 3 heures na producteur wana. Nga na mwa suka mpo nayebisa ye na biso ya Rex, parce que ayaki ayebisa biso ke bon, concert moko obeta. Alobi na nga boye: ye olakisa biso ke ye aza chef de gang na défense, azali chef de gang, concert nini kobeta. Biso mpe toyebisi ye. Ngambo nalobaki, nalobi na ye, nazoloba na expérience oyo naza na kati ya komba oyo, soki yo komba concert wana ebeti, nga natiki komba. Ezalaki mo Rex alobaki, ezalaki mo méthode molende alobaki, concert ebeta te. Soki balobi Rex azwaki nini mbongo mpo baivoirien, ça ce sont des faussetés. Ozo comprendre? Ce sont des faussetés. Tozalaki nie, tokende na moto wana, aza motu yomoni eloko nyonso wana tosololaka. Ata moto ya Kabila, yo bosolola na en fait na moto ya Kabila na faire voir ye ke bozoboma mboka. Tala, il faut kosolola na sens wana, mais bato mosusu oyo basololaka te, bato oyo basololaka te, comme nga na kopesa situation moko oyo bato bayebi, oyo etamboli mpe na bainternet, oyo eyelaki ngai. Biso tosalaka mosala. Lelo oyo oza combattant, tozosolola, tozosala émission, tozali ozoloba makambo no, ngai nazoyoka parce que ngai naza journaliste. Alors ngai baagressaki ngai na nzela Bruxelles. Bino mo bodéfendra bafemme violée, bafemme bâtie et tout, mais est ce que situation wana eza normale? Parce que ngai nakendaka Kinshasa, parce que nasalaka baémission na bagouverneur André Kimbuta, parce que ngai bakabanga epa ministre Mende, nakoma mwasi na ye. Kabila asombelanga balopango mibale, moko na Bandani, moko na GB oyo ngai nayebi te. Lopango yango so basomba na kindoki, nakendaka kuna pamba pamba. Nazo 8 millions de morts, ngai nazobebisa, nazolia mbongo ya bacongolais. Est ce que eza normal makambo ya bongo? Makambo bongo oyo eyelaki nga, oyo yo mpe oyebaki, parce que nabengaki yo mpe ozalaki au courant ya makambo oyo eyelaki nga na nzela ya Bruxelles. Est ce que eza normal? Avant de répondre wana, eselo moko balobi eza journaliste ya pouvoir. Nga kuna osepela lelo, nga nasepela naleka na télévision pouvoir mpona bato ya pouvoir mona message nini azopase bango. Oza comprendre? Témoigne na kati ya combattant, naloba émission ngo nasalaka na bi 80 bacombattant bazalaka na France. So ozokisi yango na collège Boboto na deuxième année secondaire, bazwa te. Po nini? Oyo po nini? Ba bazoba, niveau eza te. Excuse nga naloba ngo ko niveau eza te. Na kati ya combattant, bakuluna bazali. Yamoni totya mingi natya mingi pembeni nyonso bato ya bongo oyo bamenase nakovanda ngo tosolo makambo nyonso na bango mingi baza na part okoma nkombo na ye akoki kokobela erevotaka ngai namonaka le mosusu bato ya mayele batemi na nsima moto ayebi kaka kokoma nkombo na ye na date de naissance atemi liboso ye mosu akoma oloba liboso ya congo congo lokola mboka yango président de la république chauffeur taxi alors awa mpe moto nyonso azala na ekolo mbata kuluna abi ayebaka okoma le président de la république yo bato bayele bakoma ozonga nsima bato azoba kotiobe liboso. Ça, c'est un danger, un danger pour la république. Bandeko wana mingi nga ozobengo oyo bamenace, ce sont des kuluna, parce que un homme qui se résout dans eloko ya bongo te. Comment komenace mwana mwasi na nzela, kosala biloko ya bongo? Ce sont des, nalobaka yango mpe, nalobaka modele, parce moto asangi eloko te. Ce sont des voyous oyo babebisi image ya combat. Bango wana naza mposa na ntango bakoma te. Ce sont des voyous avec grand V. Ozo comprendre? Moto abongo ese tovanda na ye, tosolo makambo, tosolo makambo ya Congo. Niveau eza assez, ye ayebi kaka mbongo cop basombi te, ayebi kosala analyse te. Moto bongo soki bosovandi makambo ya Congo ndenge soki bovandi ndenge oexpliquer, akobenga yo orgueilleux. Orgueilleux te, parce que yo yebi, ayebi te. Niveau eza assez. C'est ça le vrai problème. Ok, ben merci beaucoup Edi Kapundi. Donc mona yo ya suka po tokabwana, po totia mwa fin na émission na biso, parce que toyebi toyambo mpe mbala nsima, baémission esili te, mais mpona lelo namoni tosuka wana. Mona yo ya suka na bandeko nyonso bakotala yo na mokili mobimba. Mona nga suka, nazo lancer na vrai combattant, bana biso babotami na mboka oyo, bakoli na mboka, barismo, bantingi, bapeti mwa mingi ebelebele baza wana. Message nga ve na bino azolancer bino, je vous parle tant que l'un des doyens na combat na kati ya mboka, je vous parle en tant que l'un des initiateurs mouvement combat na kati ya mboka, et je vous dis ça avec franchisme: bo se débarrasser na combat na bino na tous ces voyous wana bazobebisa combat lelo. Ozomona, bobengana, botika bato wana nyonso pembeni. Ozomona bakomi baye na mentalité ya kini, komba ekomi cop, baye na wana kati ya combat. Alors il faut se débarrasser na bato wana tout. So bosala, nabengi ese bango, so bosala vrai combat, il faut se débarrasser na bato wana nyonso, parce que balakisa bino nini? Moziki Kabila dégage, balakisa bino tokobenda l'art na biso. Nga samona combattant na ntanga combattant nga so nga l'art na lela nga ngai koma mpo na l'art bazobakala bango, nayebi bango na ntanga bakombo te. Donc il faut koéviter bakomba wana. Nga nazobenga combat ya moziki Kabila dégage, bakomba ya Château Rouge oyo eza combat te. Donc il faut koéviter bakomba wana, bobunda combat moko noble, juste wana tokoma na mwa valeur. Tala toza na valeur na communauté, tomoyoka so tobenga combattant. Donc peut-être nalobi mingi mpo na kosukisa, napesi bacombattant nyonso mbote. Nayesi bino tobunda combat moko ya solo, combat oyo tokende kosekola mboka na biso na article 64, totelemela peu importe le prix à payer. Mboka wana eza ya mboka na biso. Bandeko, totelema, tobundela Congo. Ingeta, ingeta, je vous remercie. Merci beaucoup, merci à tout le monde. Merci bandeko nyonso balandaka émission nanga partout dans le monde na site na biso ya internet r2congoinfo.fr. Donc vraiment ngai prochainement bon invité nga mpe na émission moko na kolobela makambo elekaki, oyo elekaki, il faut tolobela yango, parce que biso ntango tosalaki émission ya César, atiaki émission moko, bacombattant oyo bayaka na bandako na biso oyo, surtout epa na nga, nalobaki oyo ya so te. Bafoto batiaki eza bato nyonso te. Batiaki bafoto ya bababin, batiaki bafoto bato ya Itela mpe azalaki. Itela, c'est mon grand frère. Mingi bayaka te, mais mingi mpe bayaka. Et puis naza na bapreuve, nayebi ki e nalobaka yango mpona omona bakomba wana ekomi kofinga bato, koagresser bato na babonane, baproblème ezosalama, mais jeu de preuve e nalobi bongo. Odombo aza wana, aza na kati ya koyeba ke naza na bapreuve, na bato mosusu bazali wana bayebi ke na bapreuve, ke na kobimisa baimage e na oloba ngo, na otia mai na monoko te. Naza nango, bokolanda émission oyo tokosala na Adi Londole. Naza na baenregistrement, naza na makambo nyonso oyo na baoyo nayelaki mbongo. Nga nasala na gouvernement te, nasalaka epa Kabila te, Kabila apesaka nga eloko te, mais naza na barelation na kati ya bato ya gouvernement avant kutu président Kabila ya. Alors tosisa makambo yango, toyeba sikoyo baoyo wana bacombattant na baya koluka nga. Pourquoi baimage na bango eza na ndako na ngai? Pourquoi? Bolanda yango très bientôt na émission ya Adi Londele, le célèbre journaliste. Merci beaucoup bandeko nyonso. Napesi grand prêtre César mbote mingi, di Koko Bokungu, réalisateur na biso, toujours na pointe. Vraiment napesi ye ba merci, merci na ndenge asimbaka masolo kitoko. Wapi napesi ba petite sœur na nga oyo bakoti na Kini. Pasi na Christelle vraiment basi ya kitoko ba petite ya mutu quoi bana ina quoi napesi bino bambote mingi napesi euh, le président de la Jokaka Fabrice Zombi master na ngai ya kati mon ami perso napesi yo bambote napesi euh, euh, ma copine Edwige pesa bambote Dodi Chama boza telema ebele ya Willy Musheni koda mboka azalaka kaka moko vraiment napesi bino bambote tokomi na mbala nsima na émission na biso euh, na site na biso na émission na ngai à cœur ouvert avec moi-même la femme du patron Dani Bokombe Tsunami na bosani pete na kati États-Unis Junior Tunga na Pichen Tata au revoir. Tsunami mama vrai chéri na charisme élégance tsunami mama tsunami sexy oleki ye oleki bango.